Salut, bonjour, bonsoir. Ah, balobi bonjour, bonsoir na bino nyonso. Ba oyo nyonso bolandaka chaîne na biso ya Famille Libota News TV vraiment tolingaka bino mingi, nayebi ke bino mpe bolingaka biso. Et puis napesi Famille Libota mobimba, babi Famille Libota de Mama Bellevue Kandila patrona, hein? Mama vraiment bambote ebele na Famille Libota. Na Famille Libota oyo baza partout dans le monde entier. Tomoni kuna na Europe bisika bayambaki mama na biso ya Famille Libota. Tomoni en tout cas Famille Libota baza partout, eh, babengaka ba basoso pembe. Voilà, wana mpenza basoso pembe baza partout bisika nyonso mama Bela kokende. En tout cas bamanifestaka bolingo na bango oyo bazalaka nango mpa mama, batikaki bongo te, baaccompagnaka ye parce que motema mama Bellevue esengaka kaka faut bato baaccompagne. Mpo soki oza motema malamu nde bato bakoaccompagne yo. Soki oza kaka nga nalingaka na nga bato te mpona boye, eyaya tosalami na mokili oyo, faut kaka kolinga bato sans bato mawa to. Soki olingi bato te, ntuka bandeko na nga, vie oyo nde tookendeli nango, faut ozala kaka na bato. So oza na bato te, moto akosunga yo ajali te. Elobaka nango Marie Jane na mama Moseka. Voilà, famille Libota, e famille Libota, nalela bino ya trop. Babe esengo ya kozala na kati ya Famille Libota. So oza na kati ya Famille Libota te, faut olukaka ya kokota, ya korejoindre biso, omona bilengi bakoyoka goût. Voilà la famille, babi wana touti kosilisa Mon Enfant. Tosisi Mon Enfant, bandeko na nga. Tomoni niveau nini film na biso ekei. Tomoni niveau Poutine apesi énergie na Mon Enfant. Bandeko na nga, nalingaki koya kosala live, tosala pa live ya clôture. Malheureusement film na biso lobi ntango esilaki, ngai na mosala, nalandi film na mosala. Je vous dis, la famille, nazozonga retard. Nabandi mosala, na change mosala, na change shift, na change horaire ya mosala. La famille, ezozwanga motu. Je vous dis, so botali bien mikolo, baémission même nazotya, nazokotya kaka mpo chaîne elala te. Bomonaki émission mona oti kokotya ya Mama Kongo. Famille Libota, botemi nga regarde te. So bomoni ngai natie émission nde nazotyaka, nazotya mpo chaîne elala vile te. Donc te ya kozape zape, kolukaluka ezanga mpasi na moment oyo parce que naosala mosala oyo nabandi sika. En tout cas je travaille dur et puis chaque jour heure nazozongaka eza déjà lakini ya bokomi ba heure tardif. Et puis naolongwaka ba 5 heures na ndako, donc c'est pas facile pour moi. Alors ntango naoya kosala bémission avec beaucoup de force et d'énergie vraiment pour que nakotya kaka émission na chaîne, pour que chaîne na biso ekangama te. Est ce que bokosepela so chaîne na biso ekangami? Bosepela te. So YouTube atiango mopanzi, bosepela te. Yango omoni heure moko tosalaka biso te, epesami. En tout cas toyei kosala live, ozomona. Donc c'est dans le sens là, botenir nga regarde te. So nakotisa émission moko boye oyo eza heure ya Famille Libota. En tout cas bocomprendre nga, eza juste kaka mpona kogarder évolution ya chaîne na biso ezala toujours en mouvement, ezangaka eloko te. Olia kotya eloko te, mais na place wana totya te émission pour que chaîne ekende. Baoyo bayebi makambo ya chaîne ndenge évoluaka bazocomprendre nga ndenge nazoloba. Voilà la famille, wana ezalaki introduction. Toye koloba nini awa, bandeko na nga? Toye kosola lisolo ya film na biso. Kaka nde nauti oloba na bino, ifai nasala live, mais moya osala live ezalaki te. Esengi nasala kaka émission mpo nde naosala émission boye nazoloba. En tout cas botyaka bacommentaire na bino, esalanga bien na oyo nyonso alandi film parce que nalingaki topartage nde tomisala, tosala vraiment live. Malheureusement esili lundi. Alors lundi wana ndenge esili, nga naza na mosala, heure ntina nazongaka, live enga kotenir te parce que bamisusu balali, mama Fifi alali. En tout cas enga osimba te. Yango bomonaki dimanche, lokola nazalaki na temps, yango esengeli nga nasala live, totala film na biso oyo ezobanda sika. Soki ekosuka mokolo nini, tokoyeba ndenge nini ekosuka. So vraiment esili basamedi, dimanche, ekosala nga bien, ou bien esili ata bavendredi, tokosala effort ya koyeba koya kosala live nango ata dimanche, ekozala bien. Famille Libota, vraiment mes excuses. Toluka kaka, tobundaka taka bamboka yango toya. Il faut posala pour que ozwa ta kwanga ya bana, lipa ya bana esala bien. Famille mpe na Kinshasa balobi biso ye tozali. Voilà, famille Libota, bomoni ndeni na film na biso ya Mon Enfant. Vraiment eloko moko na ngai naloba mpona Poutine, en tout cas bravo à toi Poutine. Bravo à Naomi Ngolela, bravo à Alex ba mapasa na biso. En tout cas bobeti film na biso, bobeti yango à mort. Film wana eleki kitoko, surtout Alex. Alex asali ba exploit. Nga nakoki kondima te ke Alex akoki kojouer rôle ya impolitesse boye makasi ndenge ajoue yango. Je ne pensais même pas. La façon dont je vois Alex, la façon dont Alex joue, hein, bah, français, tout, tout, je ne pensais même pas. Pour dire que nous avons des artistes, oh, bon, ça, mosala, bon, cartonné, mosala, bon, kitoko, en tout cas, bazo mérité, ba valeur. Maman Bellevue, nalobaka, na ba moment boye, surtout moi, vraiment, muta tapé, en tout cas, faut mériter. Il faut vraiment l'homo, moi, cadeau, cadeau, osala yango. Eh, ndenge osala motu mpenza so na rôle wana, azalaki principal, ajouaki rôle principal, so atape nde tosalaki na bategra na bato nyonso. En tout cas, faut vraiment koféliciter, azwa mo elomo boye eyemona paki. Oui, atapaki, ezalaka façon ya koencourager baacteur, baactrice na biso bajoue kitoko lisusu, bapesa lisusu baforme ya lisusu ya makasi. Ozomona, en tout cas, film eleki kitoko, Alex abeti yango makasi. Famille Libota, est ce que bomona te ke film oyo ezomérite des saisons de? Nayebi te, botiaka bacommentaire soki ezomérite, parce que nga nde namoneli yango, en tout cas emérite na saison 2. Film moko kitoko, esili biso kaka na suspense. Kote kuna Ngolela, toyebi te est ce que andimi kolimbisa, parce que lipasi asengi apesa numéro ya telefone, aboyi, on verra après. Bellevue asuki biso kaka bon, on verra après. Ndenge nini esuki? Est ce que lipasa ozomona te ke esenga deuxième saison? Toyeba lipasa bayokanaki, basololaki, papa Tiribo mpe akei na ye, toyebi te place nini papa Tiribo akei. Mama Top, toyebi te babenganaki, est ce que akei ou pas, on ne sait pas. Bozomona te ke film oyo esenga deuxième saison? En tout cas, Poutine mekana kotela biso. Famille Libota, so boza d'accord na nga, bomeka kotia na bacommentaire, parce que mama Bellevue aomona, aoyeba nini soki ezosenga deuxième saison pas. Bokomela biso na bacommentaire, bokoma baavis na bino. Babi toza wana mpona bafilm na biso, toza wana mpona kosoutenir notre chaîne Bellevue TV et puis notre maman Bellevue Kandi. Ozomona, alors faut totiaka bacommentaire na biso, totie kuna na Bellevue TV. Et puis anga mpe na pose baquestion, totie bacommentaire na biso, tolakisa oyo eloko oyo biso tolingi. Donc Poutine atalaka talaka nyonso wana, azoka basélection, akoyeba so oyo eleki ya non, tosala deuxième saison ou bien ndenge nini. Ozomona, en tout cas, vraiment tomeka kocommenter wana. Eza idée na ngai napesi. So mpe eza na bato baza bazomonaki ezomérite ezwa deuxième saison, tokoma vraiment na bacommentaire, esala biso bien. Tomoni kuna mama Étoile na suka, mama Étoile bajumelle apose question. Mama Étoile apose biso question: entre nga na mama Top, nani bampasa baza bana ya nani? Bandeko, toloba, to répondre, to répondre mama Étoile. Mama Étoile asuki abi: entre nga na bamapasa, banani baza, banani baza mama ya bana wana? Bandeko, botya baquestion, botya baréponse. Bino bomoi ndeni? Nga, mpo na nga, nayebi ke en réalité bana wana baza ya mama Étoile te, baza bana ya mama Top na papa Serge, parce que ezalaka bongo na mère porteuse. Nayebi te, nayebi te, parce que mère porteuse oyo biso toyebi, bazwi semence ya mobali, mais esangani na semence ya mwasi oyo eza ya mama Top. Je ne sais pas soki nazo se faire comprendre ou bien pas. Bato bayebi yango koleka. En tout cas, tozela bacommentaire na bino mpo toyeba te. Tomeka mpe kozoma yo moi. Nalinga tosala live, na live toretrouva makambo ebele. Nde tosalaki live tour wana, tozomeka kosolola. En réalité, bana na baza bana mama Top, oui ou non? Baza mpe bana mama Étoile te. Donc baza bana ya mama Top, aza mama na bango biologique, et puis papa Serge nde papa na bango biologique. Bongo te? La famille Libota, botielanga commentaire so eza bongo te. So naloba mabe, boyebisa ngai, parce que biso nyonso mpe toza ignorant. Yo naoloba, Poutine aoyela biso biloko ya bien. Ozomona, azoyela biso bafilm na baniveau ya boye, ya baqualité ya boye, oyo eza nulle part ailleurs, oyo ezopesa biso motu mpasi. Toomeka kolukaluka eza ndenge nini yango, toomeka komipose baquestion ndenge na omipose baquestion. Mais film esili, mais toomipose baquestion. Ozomona, eza babiloko mo boye, oyo eza babiloko mo eza caché, oyo bato balobela yango mpenza te. Yango nde Bellevue akendaka kotouche. Pour dire que Bellevue aza kaka nde nalobaka, aza monument ya théâtre. Bellevue aza moto oyo il Il faut kopesa sens moko boye. Nalobaki yango déjà, mpo eza na basecret mosusu, moyen eza ya kodévoiler te, parce que talaka, mokili yango eza méchant. Et dernièrement, nauti koloba mwa eloko mo boye ezokomela Bellevie, oyo toyoki dana na banini nde toyokaki yokaki. Mais mwa famille libota baefenga. En tout cas, mama na dege, faut obomba mpe makambo mosusu, mpo toyebi bato adongolo miso te. Ya yango, moya kolobaloba nyonso eza te. Baoyo eza ke oyo ezokomela Bellevie ya malamu, ozomona. Donc Poutine aosala mosala, Poutine azomérite vraiment bisika wana, bisika na mpenza ya baministre art et culture, aomérite. Bomoni niveau nini oyo bayambi ye na Europe, na France, bayambi Bellevie na esengo. Bomoni artiste nini oyo bayamba ye mpa bafani na ndako? S'il vous plaît, bacomédien na biso baokende, bacomédien baokende, tomona baoka bayambi bango na Tour Eiffel, bayambi bango soki na zandu na bango, bamoni bango, bayambi bango. Mais oyo omona payake comédien akei, bafani babengisi ye na ndako, ake mpe alie na ndako ya bafani. Ah, faut ezalaka Bellevie Kanzela patrona, il faut ezalaka ye, il faut ezalaka ye. Bayambaka na bango bafani, mais aye mpenza, il faut ezalaka ye, hein? Il faut ezalaka ye. Bafani base préparé, bazeli yo, bayambi yo na ndako. Nani yango esi esalami? Tomona bato nyonso baokendaki Europe wana, baoyamba bango kaka na banzela, bayambi ye, bayambi ye succès na nzela, baoyamba bango mpenza bafani kaka boye. Mais oyo bafani basala programme boye, non, non, yaya, tomwana biso te nulle part ailleurs. Pour dire que famille libota basoudé, famille libota bafort, très fort. En tout cas, famille libota tozaka boye. Famille libota de mama Bellevie Kandila patrona, tozaka boye. Bandeko ya famille libota News TV, tozaka boye, eh? Balandi ya Top Max, tozaka boye. Balandi ya Kilelo na Faustin TV, Ngombo TV, tozaka boye. Balandi ya Demer officiel, tozaka boye, Balandi ya Jemima ebele, toza ebele wana tosoutenir Bellevie Kandila patrona. Baoyo natengi babi famille libota ya tonton, ya tonton Lwamba, Prince Lwamba. En tout cas, tozalaka na Kovo d'Or, toza ebele. Bamama BBC, bamama Mbelu, toza vraiment ebele. Bamama Ester, toza ebele, tosoutenir Bellevie Kandila patrona. En tout cas, boporte biso cœur, bozala wana mpona kokota na bémission na biso, esala biso bien. Tozalaka na mpona mama Bellevie. So bomoni tokoti na mo émission mosusu, surtout nga particulièrement, parce que nayaki mpona Bellevie. So bomoni nga nakoti vraiment mpona na émission mosusu, ezaka juste que namoni eloko vraiment te na bino, il faut natya eloko moko pour que chaîne elala te. Botendaka biso vraiment, regarde te place wana, surtout nga nde naolobela mingi ngai. Boteni nga regarde te, parce que chaîne esengaka faut ekotaka eloko chaque jour. Alors nayebisaka bino, nga nalinga na koya kokosa te. Ozomona, toomona lelo bato bakomi koya kokosa na baréseaux sociaux, acréer mwa base mo, bacréer mwa histoire mo eza nango, bota créer ka po kaka kotya matière. Alors nga babiloko wana nalinga te. Nalinga namoni matière na ye kolobela. Alors so na bino akangama kaka na matière bavi, soki eza te, soki bolingaka natiaka bona, oluka koya kokosa. Naza na mposa ya koya kokosa bamatière te. Naa na besoin ya koya kosala bamatière oyo eza vrai, ocomprendre, oyo eza vrai. Na ye nalobeli, ale naleki na nga nzela, mpo nayebisa bino na chaîne oyo. En tout cas, eza chaîne moko éducatif, kaka nde mama Bellevie Kanza alingaka ndenge mpe nakendaka nango. Nakoki oya te mpona kofinga, nakoki oya te mpona kocréer babase, non, eza genre na nga te. Eza babiloko nga nalingaka yango te. Je vous dis à chaque fois que nalinga Bellevue de tout mon cœur, nalinga do na motema na nga mobimba. Nalinga te mpo naza Bellevue, mpona kotiele, mpo chaîne na ngai kotia bavie, non. Nalinga depuis, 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 jusqu'à toujours, nakocontinue toujours kolinga mpe kosala mosala oyo esengeli nasala mpona Bellevue TV. Voilà, la famille libota, en tout cas nalingaka bino mingi. Toconsommer film mosu ya sika eye vraiment. J'espère que lelo déjà tozotala TC de film na nini oyo ekokota, ekoti mercredi. Ntango ekoti, j'espère que jeudi déjà tozwa première partie na biso. En tout cas, toconsommer. Toyebi ke na famille libota, déception ezalaka te. Babi famille libota toujours en avant. En tout cas, la famille, tocontinue koconsommer, tobeta 100 ka te. Na un jour dana alobaki tobeta te, tosala effort, tobeta, tosala effort. Famille libota, tosala vraiment effort, pardon, tosala effort. Esala mama Bellevue Kandila patron na bien, esala mpe biso bien, biso bato oyo oloba. Voilà la famille, vraiment nasepeli koyoka bino. J'espère que tokute na mbala ya nsima. Baba, tokonsome bafilme.